Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bosali malamu ya kolanda bansango o epesa mela kabino na limemia pe boto sinanzela ya Kin Live boye malamba ndeko balandi bansango na mukuse. Le 17 mai, École Congo démocratique ezali ko célébrer soldats congolais na Kinshasa milulu minene elengelami na mémorial ya soldats congolais na Gombe. Wapi vice-premier ministre de la Défense nationale Guy Kabombo, chef d'état-major général Jules Banza, Bamonisaki Elongi, levé ya immunité ya Joseph Kabila Kabange, notable Katange, Telemeli acharnement contre sénateur à vie Mokonzi Yamboka Yakala. Nanzela ya déclaration, Bengi, politique, ya kosala et climat, ya paix ezala na mboka. Kotala lolenge ekolo RDC ezali kotambola. Évêque catholique bengi mokonzi ya mboka ya kosala et pacte social Senko SSC esali ekota na misala pona bolamu ya banso sima ko contrôle ville ya Kinshasa école RDC Afrique pe mokili toyaka liboso na bino pona otalisa manso ezali kotambola po moko na moko ayeba boko be masolo de telobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote bandeko balandi pe matondo ya kolanda bansango na nzela ya Kin Live édition lelo ekofungwama na bilili oyo. Samedi 17 mai, École Congo démocratique ezali ko célébrer soldats congolais na Kinshasa milulu minene elengelami na mémorial ya soldats congolais na commune ya Gombe. Na misu ya vice-premier ministre de la Défense nationale Guy Kabombo, ya chef d'état-major général ya FARDC Jules Banza, pe bakonzi ya ndenge na ndenge. Nanzela ya culte écuménique elengelami na place mémorial du soldat congolais ezwami na rond-point Forescom na commune ya Gombe, na misu ya vice-premier ministre de la Défense Guy Kabombo, chef d'état-major général Jules Banza, pe ba officiers généraux ebele ya FARDC na ya police. Nde milulu ya journée nationale ya soldats congolais oyo epesama pona komemia milimo ya ba soldats ba wana bitumba elengelami samedi 17 mai 2025 na libaku oyo ba aumônier militaire représenté na ba différentes confessions religieuses na matea na bango ba pesaki longonya na bokasito bravoure ya FARDC oyo andima kopesa bomoi pona kobundela mboka na kombo ya commandant suprême. Vice-premier ministre Guy Kabombo atikaki fololo ya matanga liboso ya monument ya mémorial ya soldats congolais pe apesaki longonya na ba effort ya ba FARDC pona bobatelami ya souveraineté mobimba ya mabele ya mboka na élan patriotique ba wazalendo batalisi. Je voudrais au nom du président de la République, chef de l'État, commandant suprême des forces armées de la République de Martinique, encourager tous les militaires qui ont choisi librement de défendre la patrie jusqu'au sacrifice suprême. Nous saluons également la volonté affichée de Wazalendo, force de défense pour la défense de la patrie, pour leur élan patriotique qu'ils ont montré jusqu'aujourd'hui. 28e célébration ya journée ya soldats congolais et Salemi na eleko mboka ezali agressé na Rwanda sima ya ba M23. Boiba été le 17 mai, ezali na double signification. Mokolo pouvoir ya maréchal Mobutu Kweyaki, sima ya 32 ans ya dictature, pe anniversaire, ya bokoti ya Afdel, na bokambami ya Laurent Désiré Kabila na pouvoir. Tolobi, Tiboko Yoka. Na libaku ya bokundoli mokolo ya mapinga FARDC na École Congo démocratique, APC Fédération ya Mwamba elengelaki marche ya soutien na mapinga FARDC pe na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi commandant suprême kolandisama na ba effort o ezali kosalama na tina bozongi ya kimia na est. Na siège ya fédération ya Moamba ezwami na balabala Bobozo na Kingabwa na commune Limité, ba cadre pe ba membre ya Alliance pour le progrès du Congo babandaki marche na bango samedi oyo. Na kitendi ya motane na loboko elembo ya makila pe bomoko na mapinga FARDC oyo mboka mobimba ezali ko célébrer le 17 mai kolandisama na ba sacrifice na bango na ntina ya bobatelami ya mboka ba membre ya APC parti cher ya honorable Henriette Ouamou batambulaki balabala poids lourd
koleka baramoto première illuminité pe bakoti boulevard Lumumba kino échanger ya illuminité au ezalaki point de shit. Présidente ya APC Mwamba Mami Bobozo, initiatrice ya marche atalisaki etezeli motuya kopesa soutien na ba FARDC pe mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi kotala ba effort bazali kosala pona bozongi ya kimia na est. Le 17 mars eza journée dédiée na ba soda. Comme toyebi na mboka na biso tozana no na bitumba silite po monguna alingi kotika biso kimia te. Alors nous sommes dit na APC que journée ngo le kaboyete. Il faut to tambola, to lakisa ba soda na biso ke beaza bango moko te. Lingomba ya munene ya APC baza derrière bango na chef de l'État oyo azali kobunda butu moi pona kimezo na mboka na biso. C'est pourquoi tozo tambola journal lelo pona kolakisa soutien na biso na FARDC na biso na ba wazalendo. Pona présidente ya Alliance pour le progrès du Congo Moamba samedi 17 mai oyo ezali mokolo ya délivrance. Tozo souhaiter lelo eza lokola délivrance na ba militaire na biso basonga tozonga esuna etumba lisusu te. Tozo croire yango avec Dieu et na détermination mokonza mboka ekosimba. Lingomba politique membre ya Union Sacrée APC ezali kokoba na bitambe ya autorité morale na ye Henriette Ouamu ya ko soutenir vision mokonzi mboka Félix Tshisekedi. Tolobi Thibaut Koyoka. Viva victoire, arrête Ouamu, président national, Fachi Benton, président de la République. Levé à l'immunité à Joseph Kabila Kabange, notable Katange, Matisi Mongongo, pour le côté de la Obabengi, acharnement politique contre le sénateur à vie, pe mokonzi Yamboka Yakala, na déclaration na bango, Babengi Banso, Yakolukanzela ya Kimia. Bénéficiaire ya statut particulier, Engebene Mibeko Etali, Bakonzi Yamboka RDC Yakala, Bobandi na Sénat, ya procédure ya levé ya ba immunité ya sénateur à vie Joseph Kabila, et Yambami Malamoute na ba notable Katange. Nanzela ya déclaration ya mise en garde basali samedi 17 mai 2025, Batelemeli o Babengi acharnement. Mise en garde des notables Katange face aux multiples faits d'acharnement contre notre fils, le sénateur à vie et président de la République honoraire, son Excellence Joseph Kabila Kabange. Une fois de plus, cher peuple congolais, et à vous la communauté internationale, nous vous prenons à témoin au regard de la persistante position de certains dirigeants de la République démocratique du Congo sur la question de la levée des immunités de l'un d'entre les vaillants fils Katangé, le sénateur à vie et président de la République honoraire, Joseph Kabila Kabange. Kaka na déclaration Oyo, notable Katangé, Babengi mokonzi ya Sénat, ya kozwa ba responsabilité na ye, soki esengi démission à Salayango. À la commission du Sénat constituée à cet effet, de se déclarer incompétente si et seulement si ce Sénat se veut crédible au regard de nos textes de loi et aux yeux du monde qui observe la marche de la politique congolaise. 2. Au notable Katange, l'honorable sénateur Sama Lukonde Jean-Michel, de prendre toutes ses responsabilités par sa démission s'il le faut et de ne pas suivre la voie qui amènerait notre pays dans le gouffre. Basengi pe na mokonzi ya mboka ya koboma moto. Au président de la République, son Excellence Monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, représentant constitutionnel de la nation et symbole de l'unité nationale, d'éteindre ce feu qui veut brûler et embraser la case du village. Il est aisé d'allumer un incendie, mais non d'éteindre celui-ci. Kaka na libaku oyo, babengi bakatange ya kozala baninga ya makambu mabete. Aux Katangaises et Katangais de tenir bon, de se mettre debout afin de barrer la route à l'intolérable. Les Katangais ne peuvent pas être amis du mal et ne doivent pas accepter d'être offerts en holocauste. Restons sereins, car il ne faut jamais se jeter dans l'eau par peur de la pluie. Banotable Katangais, babwa kimbela na bango, mikolo mibale sima Sénat kokela commission Oyo Mukumba ya kolandela likambo ya kolongola ba immunité parlementaire ya mokonzi ya mboka ya kala Joseph Kabila epesami. Tolobi Thibaut Koyoka.
Nalobaki yango na ebandeli kotala lolenge mboka ezali kotambola Senko ebengi mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ya kosala oyo esengeli pona bokoti ya misala ya mabongisami ya pacte pona kimia pe kobika malamu elongo Senko SCC ebina kolengela pona kimia pe bolamu ya peuple congolais. Ba episkopo katoliko ya Senko bazali kokoba kolikia na likanisi ya pacte pona kimia pe kobika malamu elongo lokola nzela ekobimisa mboka na pasi pe ekomema kimia na boyokani. Vendredi liboso ya bapanzi sango molobeli ya Senko Monseigneur Donatien Cholet atalisaki ete sima ya komanyola na mozindo situation sécuritaire pe politique mboka Congo démocratique ezali na nzela malamu te. Mboka ezali na danger soki totali na nzela ya politique esika te tosangana po tosangisa makanisi po mboka ken liboso tozali komona bongo boni bai politique bazali kopota motu na nzela na ye bongo na bongo pe bakanisi na bazali na ngambo o ya Goma Bukavu epai ba banque bakangi epai ba aéroport bakangi balobi te situation wana ezali kosala te bana mboka o bazali na ngambo wana babikela na pasi nyonso wana ezali kolakisa te mboka ezali kotambola na ndenge ya normal te. Ba évêque ya Senko babengi bayi politique ya opposition pe majorité ya kotika kotalela se ba intérêt na bango moko kasi kotalela ya bana mboka Congo démocratique nyonso. Na lolenge oyo Senko ebwaki lisusu mbela na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi kosengaka ye apesa nzela likanisi ya Senko SCC elata nzoto. Recommandation liboso basali ya mokonzi ya mboka balobi pesa confiance na batata na ya mulimo oyo ya église protestante na église catholique pe bongisa makambo na ndenge ke bokutani wana esalema na ndenge tolengeli pona bolamu ya mboka soki osali yango yo mokonzi ya mboka yeba te okokota na histoire. Na population ba episkopo katoliko babengi bango ya koboya kokosama pona ba intérêt ya batu songolo pakala tolobi tiboko yoka. Mokonzi ya mbula matadi Judith Suminwa tuluka sukisi mobembo na ye na Kolwezi kasi yambo atika etuka ya Lualaba asalaki visite na ba différents chantiers oyo ezali kopesa lokumu pe développement économique ya etuka oyo. Etuka ya Lualaba ezali kotalisama lokola modèle ya développement pour bituka mosusu ya Congo démocratique. Yambo azonga Kinshasa mokonzi ya mbula matadi Judith Suminwa tuluka o azalaki kobika na capitale ya Cobalt aibaki na kovisite misala ya botongito ba chantier ebele ezali na étape ya ba finition na Kolwezi elongo na gouverneur Fifi Masuka ministre ya communication Muyaya pe bakonzi mosusu premier ministre abandaki na bâtiment administratif ya Sika wapi basali ya l'état ya etuka bakobanda misala mikolo mizali koya azalaki pe na hôpital général de référence ya Mwangeji. Mokonzi ya mbula matadi oyo achana manaka na ye ya mosala accès na ba besoins sociaux de base azangaki te kosala inspection ya hôpital moderne oyo etongami pona kobongisa prise en charge médicale ya population ya Lualaba. Lokola mama Judith Suminwa tuluka aibaki pe kotala bana bitike bazwami na orphelinat Denise Nyakero Tshisekedi oyo ezali na capacité ya koyamba 300 bana. Awa mokonzi ya mbula matadi ayambamaki na baloyembo ya isengo na baorphelin guidé na gouverneur Fifi Masuka premier ministre atalaki pe biteni ya oesika ndakisa esika bapesaka bana formation ya coupe couture pe informatique ndantina ya lobi na bango. Na place ya échanger ya Kolwezi wapi banzele ezali kobimisa beauté ya ville pe aéroport ya Sika nde mokonzi ya mbula matadi asisaki visite
pe atikaki kolezi mpona kozonga capitale ekolo Congo démocratique. Tolobi Thibaut Koyoka. Jules Alingete Kei asili kotika na mpwasa ebonga ya bokambi ya IGF na Christophe Bitasimwa mokonzi ya sika ya inspection générale ya finance. Équipe inspecteur général chef de service Christophe Bitasimwa pe Emmanuel Chibingu ezwi na mpwasa ebonga ya bokambi ya inspection générale ya finance IGF na Mokuse jeudi 15 mai 2025. Milulu ya remise reprise elengela maki na bondeko pe esengo na bokambami ya directeur de cabinet mokonzi ya mboka Anthony Kinzo Kamule. Jules Alingete Kei apesi esika na Christophe Bitasimwa na élégance nyonso yambo atombela ye manda ilamu. Okay. Il a plu à son excellence monsieur le président de la République, chef de l'État, de vous confier la lourde responsabilité de conduire la 5e direction de l'inspection générale des finances depuis sa création. Je connais vos capacités respectives pour avoir évolué avec vous. Je ne doute pas que vous donnerez le meilleur de vous-même pour rendre toujours la noblesse à l'inspection générale des finances et aller de l'avant. De tout mon cœur, félicitations et plein succès. Nangambo na ye mokonzi ya sika ya IGF Christophe Bitasimwa bayi apesi matondi na mokonzi ya mboka oyo asali confiance pe alaki koto sa vision na ba engagement na ye. Je voudrais aussi remercier en premier lieu le chef de l'État, le président de la République, qui a jeté son dévolu sur moi. Nous sommes une pépinière d'inspecteurs ici qui se valent tous sur le plan aussi bien intellectuel, professionnel, et je profite de l'occasion pour vraiment prendre l'engagement solennel d'être entièrement à sa disposition pour réaliser dans ce secteur sa vision et son programme. Je sais par ailleurs que son appui a toujours été du côté de l'IGF. Monjalicia mokonzi ya mboka Anthony Kinzo Kamule a rappelé ki na banso importance mokonzi ya mboka azali kopesa na IGF na ambiance kitoko nde mululu oyo isilaki na isengo ya banso. Tolobi Thibaut Koyoka. Na etuka ya Ituri Monisco ebi na kopesa 42 militaires ya FARDC ba brevet sima bango kosi sa formation ya utilisation ya armes mortier. Milulu o elengela maki na misu ya gouverneur militaire Luboyanka Chamajoni oyo apesi matondi na collaboration ya Monisco. Ville ya Bunia capitale etuka ya Ituri eyambaki vendredi milulu ya bopesi mbano na ba FARDC o basilisi formation ya poso mibale etali utilisation toko salela minduki babengi mortier ya 60 mm, 81 mm pe 82 mm elengela maki na Monisco. Formation oyo esalemi pona ko renforcer présence opérationnelle ya FARDC na contexte ya sécurité oyo ezali instable na Ituka. Malakisi oyo epesamelaki ba FARDC na nzela ya ba casque bleu marocain, indonésien, bangladais pe népalais esangisaki ba module théorique ya démonstration pratique pe intervention ya droit de l'homme. Ebongisamaki pona 72 militaires kasi 42 kakande ba participaki kolandisama na ba raison ya ba engagement opérationnel mosusu. Na libaku oyo général Ulysse de Mesquita Gomez, commandant ya Monisco, apesaki matondi na FARDC pour na participation na formation oyo eko contribuer ya kopesa maboko na mission bazali nango elongo ya kovandisa kimia. Na ngambu na ye gouverneur militaire Luboyanka Chamajoni mokambi ya opération ya ba FARDC na Ituri asepeli na bokokisami ya mosala oyo etalisi coopération malamu kati na Monisco pe FARDC. Tolobi Thibaut Koyoka. Na visite na ye na Uvira na Ituka ya Sud Kivu, chef d'état-major général ya FARDC Jules Banza apesi longonya na mapinga nyonso kolandisama na amélioration ya situation sécuritaire na eteni wana ya mboka wana ye kosolola na ba officier ya Sud Kivu mokonzi ya FARDC
abengi bango na collaboration malamu na ba VDP. Na frontière Katina Burundi pe ekolo Congo démocratique des chefs d'état-major général Jules Banza Milambwe ayebaki na kokota na etuka ya Sud Kivu mercredi 14 mai 2025 wapi ayembamaki na général des brigades Duni ya Kashindi Fabien commandant ya 3e région militaire pe général des brigades Mwewu Lumbi Evariste commandant ya secteur opérationnel Sukola de Sud Kivu. Naboko Minaye Uvira chef-lieu provisoire ya province, lieutenant général Banza Milambwe ayambamaki na lokumu oyekoka kozanga kopema mokonzi ya FARDC akendaki na état-major ya secteur opérationnel Sukola de Sud Kivu wapi briefing ya situation sécuritaire ya Ituka epesamelaki ye na commandant ya 33e région militaire pe commandant secteur wana ye kozwa maloba chef d'état-major général abengaki ba officier ya Sud Kivu na patriotisme, discipline militaire, gestion efficace ya ba ressources, pe boyokani na ba wazalendo. Lieutenant général Gilles Banza abandaki yambo kopesa longonya na mapinga nyonso pona amélioration ya situation sécuritaire na terrain. Na libaku ya bokomi na ye na Uvira, général Jules Banza asololaki na bakambi ya ba VDP pe ba force vive na société civile. Asalaki pe visite na ba blessé de guerre bazwami na hôpital militaire. Kasi yambo atika Uvira, chef d'état-major général akendaki ko présenter ba civilité na gouverneur intérimaire Jean-Jacques Elakano. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Putulu emataki pe makala ekitaki pambate zalaki sombele suka bisanga jeudi na aéroport ya Bandunduville o etondaki na etuluku ya population bayaki koyamba gouverneur ya Sika Dr Philippe Akamitu na Ndulu na bokiti na libanda ya mpepo numéro 1 ya etuka ayambamaki na lokumu esengeli na mokonzi na balo yembo pe milolo ya isengo. Gouverneur ya etuka Kwilu atambolaki makolo elongo na population na ye kobanda aéroport kino gouvernera. Liboso ya etuluku ya batu batondaki liboso ya ndako ya musala ya gouvernement provincial Dr Philippe Akamituna apesaki matondi na population ya Kwilu pona soutien na bango. Rezola kupesa beno merci. Merci. Nampila ben me yamba mono. Merci mpi. Nampila beno salaka ngolo. Sambo ba député kupona munu comme gouverneur de province. Yambo azwa maloba déclaration ya soutien ya bilenge ya Kwilu etangamaki wapi bapesaki matondi na mokonzi ya mboka lolenge ayebi na ko investir oyo babengi le tout puissant Philippe Akamituna kaka jeudi yango milulu ya remise et reprise kati na gouverneur ya Kalape ya Sika elengelamaki na salle ya réunion ya gouvernorat na misu ya ba membre ya gouvernement ya Kala pe ya comité provincial ya sécurité. Awa gouverneur Akamituna azwaki drapeau caché pe ba clé de contact ya mituka ya province. Sima ya kozwa ebonga na ye ya bokonzi moyangeli ya etuka ya Kwilu atalisaki ete aye kopesa elikia na population kolobaka ete akosala manso pour le développement ya province. Général, c'est de sortir la province du Kivu de la catégorie de province pauvre de la RDC. C'est de donner l'espoir dans la façon de travailler à la population du Kivu. Parce que même si on dit ce qui n'est pas vrai, que la province est pauvre, mais aussi c'est la façon, c'est le style de travailler. C'est la façon de travailler qui fait que la population n'a pas confiance à ces dirigeants. Déterminé à kotombo la développement ya Ituka, Philippe Akamituna afungoli maboko na bana Kwilu ya bwanya pe mayele pe asengi lisusu soutien ya population natina ete alonga mukumba epesa meliye. Tolobi Tiboko Yoka.
Comment kola lopango na $1500 ya pamba kasi kofuta be $500 mususu ekolanda moke moke soki po lingo koma patron ba bus ya sika 00 km ezali kopesa maya nyongo na ba moto na président Zico Mukanga. Bolingo ya Congo pe ba Congolais ndezali ko caractériser ba action sociale pe philanthropique ya président Zico Mukanga makila Lumumba o alingi ko mona lisusu locataire pe mobola te na Kinshasa. Koko makolo lopango ezali lisusu lixité pour président Zico Mukanga a soldé lopango ya 20 sur 20 na $1500 oyo kuto kofuta $500 ya pamba mususu ekolanda moke moke tala ba kinois pe ba congolais o batimba na ba quartier Mukanga 1 na commune Ntele pe quartier Mukanga 2 na Menkao na commune ya Maluku pona kopona lopango na ye grâce ya opération koma kolo lopango awa kotonga ndako ezali na facilité pour nyonso eza sur place ba dépôt ya ciment ba dépôt ya mabaya ya ba barre de fer ya ba tol pe ba forage pona kozwa mai ezala ba groupe électrogène ya mbiji pona kosunga misala na bino etambola na lombangu nil par ailleurs na quartier Mukanga de paysage ezali awa lokola kaka na Ottawa na Canada mopepe kitoko mokonzi ya bawewa nyonso ya RDC amemeli bino opération comme patron ba bus Mercedes Force ya sika 00 km ezali kopesama na $30,000 ya pamba kasi okofuta be $10,000 mususu kolanda moke moke moto ya 2 pneus na $1,300 avance $400 moto ya 3 pneus na $4,500 ya pamba avance $2,000 aux 8 moto na yo mususu kofuta moke moke bongo pona ko améliorer social ya population Zico Mukanga makila Lumumba asali 300 hectares ya bilanga pe ebele ya maziba ya mbisi pona kolesa peuple congolais poisson Zico Mukanga na moins cher olingi o bénéficier na ba avantage nyonso oyo président ya ANIPTNC apesi bino adresse ezali moko numéro 42 ya avenue Victoire na deuxième niveau ya galerie infra quartier Kauka na commune ya Kalamu tolobi Tiboko Yoka kotanga na mikili ya poto pona bilenge komi facile na bokasi agence de voyage Tour du Monde Service où ezali ko faciliter visa d'études pe inscription. Je suis dans l'une des universités catholiques d'ailleurs. Kotanga université na poto ezala na ba institut technique et komi pété pona bana ya Kinshasa pe ya RDC. Pambate mokonzi agence de voyage Tour du Monde Service azalaki na ba différents pays ya Europe ndakisa France, Belgique, Italie, Suisse pe misusu pona ko signer ba protocole d'entente na ba différentes universités ya bamboka o ya Europe pe ba institut technique na tina ko faciliter bilenge ezala ba ya école secondaire olingi okende kotanga na poto sans risque ya ko se faire escroquer adresse ezali moko agence de voyage Tour du Monde Service po awa okosala choix université yo moko pe agence et ko faciliter yo na ba démarche pona inscription pe obtention ya visa d'études soki omonaki pasi na kala lelo temes mobiki si aye kosunga yo mwana ya Congo olingi kotanga na poto okende kosala ba études na yo na pete ezala ba bourse d'études possibilité ya kozwa yango pe ezali spécialisé dans ko faciliter ba démarche pona visa temes ezali kokoba kofungola champ bino ba yebolingi kokende États-Unis Canada pona ba raison ya tourisme pe misusu l'agence la plus crédible TMS ezali kokoba na mosala ya kosunga ba congolais tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu TMS mobiki sipo na ba démarche ya voyage na Kinshasa tolobi Tiboko Yoka bokono ya misu na minu ekomi kozolobi kona facilité na nzela ya fondation Oila na bokasi ya clinique ophtalmologique pédentaire superoptique ezwami na rond-point ngaba esika bazwaka transport ya zando eloko neloko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo ngonga kozolobi kona bokono ya minu pe ya misu ekoki po fondation Oila ememeli bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya clinique ophtalmologique superoptique o ezali na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezali kopesa malokola kaka na mikili ya poto bongo ba lunette tozali na ba verre progressif double foyer
pe simple vision ya ba marque nyonso pe pour na ba bourse nyonso. Traitement ya ba verre photo gré anti-reflet, photo max pour na ba kumbi mituka, ba kumbi wewa ezala ba ebasa elaka ba smartphone pe ba ordinateur ezo salama na super optique. Esili wana te mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladi ya minu esili kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi neti omati na cheval pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya ba sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma salite super optique ezali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali nyonso na prix ya bana mboka. Adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobile esika bazwaka transport ya Zando. Maladi na yo ezwi lobiko tolobi tiboko yoka. Toko bakolanda Kin Live na communiqué nécrologique oyo. Communiqué nécrologique. Famille Mukeba ezeli na mawa ya koyebisa na baninga pe bayebani liwa ya Esther Miba Mukeba Baramoto oazunisaki molimo le 1er mai 2025 na Kinshasa kolandisama na maladi ya ngonga molai. Programme matanga epesami boye dimanche 18 mai na ngonga ya 18h veillée mortuaire na salle Emmanuel ezwami na route Matadi référence école Kingu pe arrestation Indienne. Lundi 19 mai 2025 na 8h nzoto mowei ekobimanda kwa malili ya clinique Ngaliema pe na 9h ekozala exposé na salle Emmanuel. Sima ya ba hommage pe recueillement na ngonga ya 11h ekokumbama na cimetière Kimberly Nouvelle Cité pour na bokundami na bozongi ya cimetière na ngonga ya 15h bain de consolation ekopesama kaka na salle Emmanuel. Tika ete molimo na ye epema na kimia. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Awande magazine Kin Live suki tozala kine sengo ko présenter bino ango na kombo ya équipe technique pe rédactionnelle totondi bino botondi sima caméra ezalaki Fabrice Bengo kasitika totombela mbotama elamu na Laurent Louye yedi ayoyo azali ko souffler na buju moko de plus na bomo inaye Kin Live etombelio mbotama elamu Laurent Louye botikala na kimia na bota na bino Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.